Congo zaleka moko mais Congo kalane lelo Congo comme différent. Congo kaleza kwa biloko ebelaki kitoko be pise kokaki. Tellement batu baleki mingi batu premier tour balumumba ba Mobutu balaka mbimbi bien. Biso mbimbe komi na suka batali toleke ebele super sili ba baxima mai. Ba chauffeur pe na moto te baningisi na maboko bakabolo libiso. Tala biso bata deuxième tour à Congo to baby. Tokuti fo Congo. Nzungu moko musuni moko mais supu différent. Siko ngana lobaka boy. Kokufa na ko vivre faut me kokufa. Batu yo so batambole balati bilamba bazana esengo ndengo yo sate. Yo so roti kope foot zo tambolo moni batu. Esengo na yo sa baninga te. Mutu mso mona za munene koleka yo mazana nzala bato 4 jours. Na personne ba conseil sérieux. Au moins mobile muso so leka na voiture. Yo bange pa apusa voiture. Ndokande essence azana ngo so boya ko mata matete. Bien voilà, fidèles internautes de Adam News et Télévision, nous voici dans ce nouveau numéro de votre émission à chacun son tour. Donc émission Obo Sepelanango comme d'habitude, voilà. Et à chacun son tour, tout ça la rabongo tour. Il y a Batunion sur cette émission sans exception des Katolobaka. Cette émission est allée bon dédiée par Hakim Pemba qui nous suit depuis quelque part. Pourquoi pas dans number 1 le numéro 1 il y a Adenus Télévision à la personne de monsieur Adon Songabaou, le l'époux de maman Lauriane, Maman Lolo, voilà. Et cette émission est également dédiée par M. Orsini Ndekonde, le génie de Dallas. Voilà, avec Chris Kouzike, c'est mon réalisateur, mon caméraman, mon tout. Et tous les bons que c'est Sabino le local dans cette émission Oyo. Les loboye baké et ali tour ya mutu Oyo bo sepelara. Après ça kabiso ba bonne humeur, alors on a kabiso ba stress. Azala rage biso to toujours joyeux, voilà. Merci beaucoup, sans plus tarder, Lolo et ali tour ya Pasteur John Oyo babenga kaye affectueusement Toli ya pete. Après ça Toli ya pete na ndenge ya kanda te na ndenge ya kwa doucir mitema la biso. Après ça Toli sungaka ba foyer et sungaka bato bazala ba imera bien te tout consort. Et comme vous le remarquez, nous avons jamais invité la ngai sur ces plateaux et c'est qui toro auto moi bel air ya bien oyo to sepe to sola. Non invité na biso. Merci à Dadi Makwala depuis Lemba Terminus. Je suis déjà avec mon invité Chris Kouzike, ça, ceux qui ont bien de la invité pour que tu continues. Ma solo na biso, to fongo la plutôt ma solo na biso na ye. Pasteur John, boni. Kitoko makazi. Obi na sekina ndenge ba déranger ça kana bato ba déranger kaka. Et au moins tu l'as pété lingama partout. Vraiment nzamba sur le coup. On peut se conseiller moko. Plan nzambe ko kala kangote. Au cause de la mission Nzambe sa oyeba. Nous devons comprendre. Oyebi, le lot là prétendenge et kota mukili mobimba partout na batutu. Dieu est bon. Ne peut tokuta le lot Nzamba sa nini apambola ndenge tokuta merci. Oyebi ko lamkana tongo ezaka esengo ngana uti. To mesana ko lamuka to mona ngo normal. Na tongo ndenge to lamuki kote musuba lamuki te bala. O comprendre lo bawana. Siko ngana lo bakaboy. Ko kufa na ko vivre, faut me ko kufa. Oui. Pasteur John Nakati Molobateye, ouverture naie à Bandaramamo Natoli. Ce qui veut dire que donc Azala répond la réception Toli. Mais le lot boye baketozo le belasir sex tap pasteur ko limbolango na lingala parce que nazampe la difficulté ko limbo la bino na lingala et comme trop et surtout mingi da ba musicien ba musicien chrétien pasteur pesa mo toli muki avant que to kota na mama likambola biso eza sujet ya tongo lelo te omoni eloko lobia na tala na pesa conseil kolo mukile sanzambe ato moni batu ba découvrir nyonso balobi ke to yebi misisa mukili tisuka mutebi mukili azate omoni yonanga toza bato to pesa mukili forme bandanga bien mutu ato monye na faute ezaka faute te ba pierre faute ne bembe tout le mutu afi feza ba erreur ba ko mona ngona janvier na décembre bongo la motema me batu ko teka na likambo na mutu libela makambo lo benenga sexe step ya mitakala yoka ko sambela to ko sambela te ne pas dit que kande sili to elungwa kolo mokili aleka boboto mazaka pe na kanda o etikala libela exemple est-ce que kolo mokili ata si sata bongo la motema sata bongo la motema okota lola ba la kele déjà qui ata sendeni okota ka li fait long yananga très bien toke malembe omoni makama mitakala ono tobo yango wana mitakala ya kibolumbu landanga pete penza omoni nga okomona pe mutakala nanga mwasa trairinga
n'est pas dit que son aza mutakala nde na koy na mbeba et bon soki mwasi onga na bali to tolingani a filmer nga a pandi yango a sambwisi mutakala nanga na miso abatu mengana e bolingo silité landanga bien toke malembe eza na mitakala oya loi barbande nini kisi nde tindi bino banzela kisi ezebele ba secte bokiltisme banzela kisi ezebele ke ndenge eza bavo pambolama sala video ya mutakala batu ba mona ndenge na tindi kelo mapamboli yango to mona lelo yango na yebisi yo soki pe salemi bongo eza ko te intérêt pe lekisi mutu te e monisi ka mitaka na bino est-ce que lekisi mutu kisa mabende lekisi mutu mais yango lekisi mutu te etindi ka ba mona mutaka eza zongo ka lokwa mwana mukia mobala zo saka na moni bolumbu na isko kongo pasteur comment ça mutakala lekisi meza ezape honneur te zo silsa crédibilité mutu mona nka yo linga basala yo lobi bien. Pourquoi mutakala muninge zo suwa yo c'est que okele pasi na place na ye moko soki ye moko kolo ya yo ki pasi te ya yo nini tala to na démocratie ya vie nga na zo te ya opolele na kotika lo kozala arbitre ko kota na makambe talinga te landanga bien net na ki yo basala nzambe ko mitakala olobi mabete na pesa pe exemple landa malem o bango basali basa bakolo bango bayebi ke oto osala ezali sumu lonanga mapete penza omoni mususu pe mwasa koloba tika na filmer yo po la na lingio mingi tango ko filmer boye ya pandi sango or era bo lingio ba ba teke danger sala lobi to ko lingana na makasi to ko sangi to lingi or moindre mbebe ko kotela ngato yo e ko tinda opanzanga sango na miso batu ko publier nga siko tango ba sangisa nzoto pourquoi ba zaka ba filmer ninge tinda bango ba filmer esengo ninge tinda bango o be ke bo mimbeba surtout na basala nzambe na moni basala nzambe bele mitakala et pas bazar reconnu hein koza reconnaître ça problème te maman et quel problème il y a problème te ko reconnaître ça nini reconnaître ça nini asuti ya batu aza ai yo kana pselo mo bien eloko na zo biso lelo tcha na mutu omani mukili tokuta nyonso esalema malamu na mabeta mbula kanzela moko okoza na ngambo ya nzambe bato abetelo maboko mena kati obomba makambo mabe yango na bisi yo okoza pe na ngambo mabe bato bazomona mutu masumu me motema no eza boboto koleka to memaka bible habite soko zo comprendre nga na oya biso ba vérité na mona muta priya kama kabaka te na mona muta sambela te kuiti muta mdumba mais so muta leleka mia akota ke malewa mutu na miso nzambe akobomba nani oya priya ka mingi makabaka te to asaka mabeme boboto eleka foye ba méthode na pesa ba piste clean au moins na mukili yokanga mutu malamu azate so mukili zai malamu nde kolo mukili ayate et puis vrai docteur alukaka mutu azobela te po okotsa mbongo hôpitalité vrai docteur alukaka ba bazobela po traiter bango sangone kende mbongo ekota soki masumu ezate nzamba ko sana fete soki babundisa na bituma molili te okopesa nzambe valeur te il faut babundisa yo na bana makama mike yo kanga merci ko sambelo to sambelaka yoka ko prier ezaka teke ndenge to gangara na butu ara seigneur ba fase ba kopesa reso pour priaka e bongo soki na vérité o tambola ndenge nzamba sengo tambola te tina ko prier no eza wapi e bongo bato bakotaka nye ba prier te akoti loko afandi nye mais na tongo comportement na nzamba zo sepela nango okopesa faute pas prier na butu ta valala berer to sana ngo yomoni tala katela ka vi corner yeba utilité ya mukili suka tala problème sérieux eza nini est-ce que mutakala baninga e pa nanga lobi nini azala frère azala pasteur apengwa te yange na rien à voir ezo la tsaga ke soko zo sambela ko pia confiance na motei te ko pia confiance na muta pembe na ote pia confiance na motema na nzambe okokende ko kama te ya pasteur po azote ya oyo kaime ko pengwa pasteur ko kimisa église ta a mutilo ko langa bon kasi to lino pesa na ba couple prenons ba couple moko bazala bango bien ba apprécier bango bu ba mamutakala wana ekomi siko mwasi alinga divorcer to lino ko pesa ezani ah soka divorcer ye so patikali ye problème ezaka ke ko da sans foutiste we pasteur pesa toli c'est pour na kota na koloba likambu anjoka na motema mutone zabe yokanga mwasi mutu sasala kindumba na sengo na ete akanga motema kota libala mobali kindumbele ka botele bana misa to moniki mobala ko yokaka te mwasi atali tiso na mitika na libala pa mobali azomonelanga ye pa revendiquer droit asengi konja ke pana bango tanga ke pana mopa bibona c'est pe mobali kinga pe na mwasi na tulaka te akota na kindumba or ko kota na kindumba ya mobali nkuto sa ya fola ya mibali misusu ande zo fute ba frère là atel pe moya 4 comme trop tard pour budget matitika na continuer et ça vie non personne ba programme sérieux tala non le bana yo hein tala kolanda likamuna milinga te luka kona milinga boma moto efe ko sila
totiaka topiaka bato foti kate moninga nakomona muyibi bakangie nakobamba libanga te noluka nayeba ayibeli nini o ayibaki boye cheke penda bende pembeni fandisa etuna oyibeli nini oyebake koyiba naza na raison era tambaki na fa normal papier te mutu asalelaki kope ayebisa leka alobi na futa yo or likambo aza nango mposa fesila lelo ntango amoni kope esuki abi te mpo na résoudre problème oyo nakenda koyiba na tendance lokola bakofuta nga lobi lokola ezowumela nakenda koyiba tala naopesa conseil sérieux bato nyonso batamboli balati bilamba baza na esengo ndenge oyo oza te yo soki oti kope futi ozotambola omoni bato esengo na yo eza baninga te mutu mosu omona aza monene koleka lobi aza na nzala bato 4 jours naopesa baconseil sérieux omona mobali mosu azoleka na voiture yo bangi mpo apusa voiture nzoka nde essence aza nango ezoboya komata matete azoteseka nazoba no makambo oyo soki oyoki nga bashema mutu mosu azomona naopesa okompele kwana mobali mosu omona azotambola makolo na lipapa efe omoni na triko na lipapa obi te piakere yeyo nzoka auti kope futa aza na mbongo ba $2000 meza na poche aparence na ye mootyayika eza te era azokende kolemba ozokanisa kwa alembi nzoka nde esengo etondi na motema koleka moto atushe le 30 vie eza na baparence eloko ezoboma RDC topesi miso na makambo lokumu toboyi makambo epesaka esengo na vie moto lokola nga vie nange ebongi te nakende otelema mpo nashishaka makambo bato nayo etalinga te yanga nini foyeba vie yopesa no katolia pete nga nayeba kaka soki ebebi yaka mpa nanga tokobongisa mpa nanga faute eza te oyo to azopema soki oyiba oboma bato yaka tokorepare makambo eza bien kasi wana moto okomo combattre gouvernement oyo koyiba eza banti valeur babi tolite contre yango basi step wana bazosambela yango soki oyoko mwa ozwa bato bopesa bango batoli bazonga ntongo opesi bango toli mosusu wana omula ndeni paster abomela yanga senga mpe nasala na ngango yo lobi bien sikoyo bato nyonso basala faux mpo na yo lokwa bakufi te tobwaka bango bakende masumu jamais fo oyeba koloba tala naopesa conseil ata omoni liboma asimba kisi na makambo na ye soki azobela ye na hôpital traite ye tika liboma nakende suka na balabala yo bikisa ya bika oyambi liboma te oyambi mutu yo bikisa no na fièvre tala tonga na ye malaria eza combien de plus ata okangi azoloba biloba loba fulu na ye wana makambo etali kisi na ye etali yo te yo beta ye tonga soki abiki ale zonga na fulu soki oza vrai docteur kotunaka teke awuti wapi aza wapi neti nga obebisa te tanke toza yaka tokorepare naza kwa garage eboyaka eloko te soki totala na bano makambo ya mike tala ndimela nga Pasta, oboma ngai, tozana ma pause na sujet na biso. Bon, voyage eleke bien. Voyage eleke. On senti ba ben makasi donc pasto baki si fadi. Te, côté wana nzamba solukum, ka ndenge salaka nango, voyage ezaka tokendeki tozongi, n'est pas dit que y a un PC sengoto koksi makambuto. Ezaka mise monima makambuso so mise monaka nanu te. Mais n'est pas dit que soko voyager mingi ndoko sala laisse na fiko le kamuta voyager te. Jamais. N'est pas on a tout ça compa tala. Na oye biso ba secret professionnel tolenga bato ambongo pamba na babola na batambongo bazaka na besoin moko merci mutambongo ata la muki ameliti ya shawarma ngata na mki na tongo na tindi sukala 100 francs na maya tie baninga batika tana kosoma na lipelala na tena munoko shawarma na tie komeloko moko nyose ke bomba mabumu soto kokisi ba posa kokisi ba posa journée pato soka kocha la na mbeto etage ngana koti na kikuku likwa kitikola soka to komi tongo mututo ala alalaki bezo kaka moko soki ya koti na avion sali voyage à poto yo ke na liberté aussi camion ke kikwit ou be balinière macho ke ta voyage mbok est-ce que voyage te business to sali voyage yo kanga patron beti cop mbongo ba l'excellent na banque $100 millions yo uti cop ba futi yo nyongwa $40 tango ke osombelo ko moke sepesi motema bino na patron sengomo moko pour une vérité kolenga ka ba besoin le kalikolo te wana kota selo catégorie challenge ndenge ndamba chelo motif biso nyonso to sana rôle moko na bana makama mike yango moninga na lenga kate soki na bongi te to te ko bonga eza effort na ngate ngane bika ko luka na ko batela ko koma na mbongo ebele za nzambe ninga Alexa mutu na banzelo ya lingi okoki ko forcer ko leka mutu aza goigoi mais yo bongi te goigoi bongi ko leka yo plan de guerre tolimo makasi apeso ba piste carré tala ndimanga omoni mukili respecter l'union nzamba pesi yo pourquoi le biboy tambola na ba principe merci tambola na ba principe oh yo moko ko bangi sala ko lingaka te muta diriger yo na ajo komi nango omende naza o passa nenge sabo tambola ne kenge ya sala boy na boy est-ce que nazala muyibi liboso so ina ibe saka ba compte rendu à vie bandana koma mele na tika
na charge na komi nango so na ibi na koti kasho bana batelengani kinduma na sala mpona zaka na mobala sirite banda na si mobile na ngata yaka na tricot ma résoudre makamba fufuti pokwa na koma kola na kimia liko na ye na bouger ezate na peso ba piste clé tala olingi libala nini po ba honorer yo fo bala to 4 bagi non atokuta na besolo kwa babiso yo omiye bakapa na escrow na yebi yango kolanda maneti te na peso ba piste tala mobile ko ngayo kotu na place na sala ka te c'est là sachet ya kanda ndaku kotu na ngabi conjoncture répéter que misala ezangi aussi mobile chance lokola ngala yaka na chercher chaque jour kumisa nzambe te yo tala en tout cas vraiment en tout cas je n'arrive même pas à continuer mais je suis obligée à continuer avec Pasta Batoli et pesa makaka to continuer toli monsieur kozani Pasta continuer pardon na oyebi sa ona no bata oyebi nga na oyebi sa yo terrain ndenge komi landa Congo na ndenga je komi tala omoni RDC ko memango na makamba 1960 te Congo zaleka moko me Congo kala na lelo Congo komi différent Congo kaleza kwa biloko ebelaki kitoko be pise kokaki tellement batu baleki mingi batu premier tour balumumba ba Mobutu balaka mbimbia bien biso mbimbe komi na suka batali toleke ebele super sili ba baxima mai ba chauffeur pe na moto te baningisi na maboko bakabolo libiso tala biso bata deuxième tour ya Congo to baby to kuti fo Congo nzungu moko musuni moko me supu différent sakana yo. Merci beaucoup, merci, très bien. Pasteur, mambo neso zwango api pardon ala balandi na to yeba tamu. Na olo bandenge makambo eza. A on a terre sous sataté. Kolo masu meza satan, makambe tele zangana yo. Koyeba ko décharger vie pour comme na liberté, yo moko tala ndenge utamboleli. Mutu loko la aveugle la mona kate matimbela ke na quartier so na ke ba pimelanga badi ndeko alinga ngate. Kaka tala na olo bano maka omoninga na otea yo facilité pour pesa vie na okakate. Na boya matea oyo kokotsa na nyongo makanisi o baluka na mutu mususu pesa na pante na tambula na zoka misala te ezande pesa mabengo misala ezanginga na souffrir comme on sokosa ke kozanga na ngeko mimaka molimo siko na kanga na ndoki na lopa matea mikolo fo enseignement bokoti baya na bamaki te mutu frère Congo komi bagarre kozela subiki na faite français oyeba tika ngo po expliquer balabala pebi ma kotela na challenge zabi tambola kwa mutakwesi mbongo omona kopi na balabala mboko na pesa ba piste clé. Très bien Pasteur, merci beaucoup Pasteur. Gérant ça va foyer pe sikoyo mikolo donc ma tata fort. Quand nous solo bawana pona bozangi kota beta cop beta mutu luka pour ka s'en sortir hein. Ba femme pe ba comme ko déclarer tala à le 14 awa. Saint-Valentin, le 8 awa, le 8 mars. Donc Mindondo, attends que para conseil nous pesa na basi. Na lobi na oboy. Est-ce que ngane ti Saint-Valentin na ko ba ngata na koli. Ngana ba 22 à 23 na ba Saint-Valentin. Le 8 mars na Saint-Valentin bimeli wapi. Bino ndebo créer yango na biluka luka. Omoni vrai mobali. So oza na budget tout monde na Saint-Valentin pour mbongo eleki yo sala ba fête. Ba mibalo ko ba biso ya ndako na eza na maka ko futa ndako mikakata loko tsanga ba nyonga Saint-Valentin. Na ko boyo na 6 heures. Na lo bano polele tala. Na oloba na yo Saint-Valentin tikela ba o ba koki ba sepela nango mutu lokola ngana ba anniversaire le kata 30 na yebango te ngana koza na centre na fête anniversaire na piaka paye na kota mbongo na budget boye to yebani te na benga bino ba ko lia botonda na tika na ko lala nzala apena tika koni ko kota ngama kanisa nyongo tala ngana différent sakana yo na livrer ça na ngali ko anniversaire boye anniversaire ya bozi pe ba kit bache bino pe mbimbi sa remboursement pe bokei ya o Congo o tozana Angola na Afrique du Sud tala na ote vérité foye bache tala o mboko piste de vie donc ayo so kangite secret professionnel et belé bazole la nzamba sundoli bango mais soko tali bango na face B kota na ba Facebook tala bilo ba postaka ba fête les cas bango mais basala ke lokote. Comment ça na mwana zokola na mwaso senteli bumezo vimba na zemi banyonga mapasi tiko futa te likola lokumu a vie na kokisi 40 ans na zo fete turo yo alo beng sabat o za maseki mbongo wana ko fete $100 zuwa ngo pesa mwasi jamais ça na porte ndako mama oyo yebi teka mama na pesa conseil stala na lo bana yo mabele Afrique et pesa ka lipamboli na mututo aza mayele soko lalinza na niveau 0 yondo za bolole na ote yo pelole. Soni ndezo la sabatu nzala longola soni mwana lipa pete orgueil na yebisa yo soko longoli soni
na bano polele même na lopango banzinzi mapungu pungu ba ba kenda ko eza na budget lupango baliaka bien fou le ton de rapport pamba mi secrétaire baleka na lupango ngo o ba mi secrétaire comme belé to e po fou le comme na banzinzi belé sakana yo on peut se ba piste clé basta to comme na chité mais na habité conseil à souka na musala ba ya professionnalisme o ye nango to ko retenir ezani nzamba ko pambolo kaka pole saka mi secrétaire mapungu pungu na lupango na je bisa yo po beza bikela munaye tant mu secrétaire so se retrouver na fulu na yo nzamba ko pimelo budget Zouaka po batonda kabotika kabantindi bato na opeso ba piste ko bongezaka prière ta alléluia pambolanga ko souffrir ko bonge comme ba niveau belé kendeka kopi zonga ba petino na parler mais fufu ezangi boy na abozo ta 1000 francs oyo na quartier lupa mo moni ke mère wana kufela mobile ana bana batelingana soko le eto ko belela nyos e mona kidi mama ndeni bien ofandi zota 2000 melati tant maman na tuna bika merci nzamba ko fungula ba porte te comment to tika ben influence ko kosaka ba tuna misu ke to lingi nzambe na ba prière mais na vérité to tambola ndenga tinda bisote tala ngana sepelaka na muto aza muyibi aiba ka pesa métier azangi cop même après ki muyibi ana boboto ko singo ndem tasaka na l'état na ngaba to bongo na ngana tambo na moso aza chela otiki nduma na mbonga bipasa okemba zota 1000 femmes la secret est-ce que na ko sa prière katana non et fou la mazo ba client malonga ponga fufebi e bima na biso polele. Merci beaucoup. Je crois bien si je n'abisso tonde que ben sex tap na pasteur John tota ki mo entre parenthèses mais pasteur tozonga no yango conseil ni ya kitoko vraiment pour bi o pesa ba toli ba professionnel voilà oko pesa la bandeko ba so continuer ko sala sex tap wana po yo défendre bike ba so sala ngala ba ressources ko pesa biso awa pesa boka conseil mo ko sim conseil na ko pesa ba zabikela manzambe ba ki manzela masumu pe ko memana li felo mais conjoncture ya vie ba memanga na ndenge ya tala soko pesi bango faute bongo bato tu basala ba porno ponga na tala ba porno banda bo mwana na lemba cop mais yon pebi soko biya bango esa cop bango basa batute bango nde bato utala na peso conseil ki sex tap wana na opso vérité bongo soki neti ngana bala yo ndaku kaka po bandeko baleki tokena yo ti to futi hotel to coach so ba moni biso tokesa le kobo oza mwasi nanga ndaku ba leki tokena biso hotel lisume bimiwa est-ce que ko filmer ko tionga ba milieu public na ba réseaux sociaux na so wana to ko esa dinita mutu pasteur wana peka ko encourager ko tionga ba réseaux sociaux na zo zongela eza ba contre rendre makambo ya trahirier na zo bisa yo bolingo tango zo sala ngo zaka na ba garde fou makamsu ko lingaka te na yebisi bongo combien ba fille o batinde ba photo mibala poto ba kosa bango na ko bala yo mobali kuta zo kanga lopango na kisasa kuta ko akomona ta soutien te avant moi nata soutien nanga si saka mbongo nyonso soki na okoma ya yo mais mobala poto baka je t'aime na français okangele ba photo so mutaka lokwa zo tongola ya boy mona otindaki mabe bakisa mususu o tourner bien wana zo tinda so so mbala ngamoni ke confusion tanga ko poster yo nda sali mabe tala yo kanga na olo bano makambo yo ndimanga mokileza ko beba ko pesa baninga faute te nyonso wana na olo bano vérité yo kanga ça faute te pesa ba kaka toli c'est juste toli ezaka oza muta mukilo komi na mayele tambola nekenge éviter makamusu po danger ça na olo bano polele mais ndenga pona ko juger na olo bano frère ndimanga na ko tikala ko juger muta mukilité o azotala ba pesa ka faute ne bembe o azotala tikaye o moninga mabe po moni faute nanga herba démarche na tambola ipona bebe tala na olo bano makamusu so oyebi nangine selo ko moko boy omoni mukili balingaka ko aider mutu te so ba monyo na mabe bataliboso ko belela ba bango ya oyebisa yo mais tango zoleka na place zo kemba ato expliquer bango bako sauver ote ata za na mbongo baka nga mbongo eza ali kelemba kanga ka mutema nzamba ko sunga kenda na église misu ba koma nini wana likamba nzala babito chao maboko est-ce que dossier na nganza les kamba prière to chao maboko na ba no polele kopia ka mutu faute te na peso conseil e belé to tambola to na puite e belé soki yindeli so ka téléphone azanga na mutu ko benga ako telinga lokwa mutu bungi na pays étranger mais azana kisasa ba famille lelo so ko na position te ba ko peso valeri te ndeko na yo bokola na so ko meko so kama mbongo kendo tala e ako sala tout mois si na ina bana ba mona ke tala boy ye okobima boy mais ndeko no propre na ba no polele oko remarquer pour tout aponi ba ko tindo ba wenza ta 5 fois na ba no makambo clair na kisasa soko za na position te oza na lukumu te
le coup mon ayo tikela Moussa no kende cop ya mona ba chaque fois soko za bagarre netinga za yenga yenga c'est-à-dire tambola ba soko zo kana nzela batutu ba abanga ka moite ba kamo lo kwa bolole ndoko zo kende mission na poko sachet ko ya lia ta mini tala lia ta biloko elala o dépendre na batute nzamba ko kotsa ba nyongo bela te o za na santé ki o tambola na ba famille pona ko senga ka olia ba famille o soko okay mwana yaya lia te bo bakele fufu si ça golia ba pese otike batiko na rabis baluka ka kende kotonge bandi ye penza linga kufa hein obiki wa kokufa asisi 3 boules hein on dit matin mwana mwasi ba bandi oloba boye na oloba na vérité batuloka bangayo yo natika ka fufu te atocha wibu il faut ka po na ngate natika na nyonga nostalgie kena fani bwana regete lo no kinzala natika fufu jeudi na kobela AVC yo moni ko cha 9 pas o cha 10 pas yo ka bango ali ka penza combien de boules et talibino Munabino elobio mama ngana sina alia biloko muto resoto kutena ebi eta seka na cravate ngabilo ka ti cravate ka intellectuel ele kendeni ya commander soso na los ngaso na koteka na 1000 francs na tay mama na mokate na sentir que pour ça ka bachaka 8 boules na pondo à 200 sono ma pona loba soni bato batoni na restaurant yo kana komika mais bo libérer rapé afana loba bo libérer rapé restaurant bo kanyango bo ndeni na boy message na ngeza transmis na pousse yo kama mama mais bisiki ze bele mama ko linga ka boyete batu muso baleka na soni ndoka nde commande na ngeza ya mabe faux commande mais ka pemela litoyi saka 4 boules na pondo 3 soka ateno nga bien na kimise longi pa banga bien yo nga chako yoka pondo combien ngabi cha pondo 300 na 4 boules yoka mais 4 boules yoka nga yoka bosaka be po nini oluka mbongo to songo bandenge muta koteli yao na peso mifa na bicha pondo 300 na nini so esimbi to bana ngeza tena kende na taka fanda kasi na boko fanda na tala batu na baluki na pesi batu mukongo na za marchandise na taka be mutu moko pembe na soso ngabiso na fa musika na orate soso po soka lie muke abengi na telefone ngabi eleli ya fiera kotika mingi na pusa ga pembe na kaka mutaza yo mutawata tota nae taka damasi na nge yali premier liquide na tale souci yokanga oso ba déranger mingi si ça toka dana leki moko de coquille mais o etikali kaka di papu oso ndo li papu mo bimba ça ba toucher kanga yokanga o fait ça membre famille ba député yo yo non personne ba budget na taka mo yokanga pour moi ça parce que ça gagne en français pour tika le coup yoka pour moi ça suffit ngabiga ça va tanga linga tele mana boye ndisi na benda ka sana soso na sopaka na pondu nanga wa apena kita yoka yakolonga besani oto tika be puma tiens nangina tika pe honneur tala omani mboko yo okoza mama na cascade tala soko boy ko sa biloko na oloba okokola te na mboko to kokundwa fa okokende akotala na sa koma kende yo nandaka batu baleke bele to tondaka te kota na komota ne to kokundu avant okobi matin boke na ya sake merci beaucoup o ça 2022 ni na tirer le soir na loba boy na suka to li apeteza encouragement to li apeteza faute za la raté to li apeteza tous les mutu à récupérable kolo mokilita mu fin du monde yete ko jijaka mutu te na mona mwasi akola ndumba banda bo mwana mabala mobali moko ya alliance même mwasi affaire chabala ite na puyete apesa ba directive na mona mutatanga te banda bo mwana bafinga ebolole akola na vie mame lelo mutatala asala makambo moko même bato basisa classe bakoka ko sala te na mona bato bacha bakamena na prince zobula abandaka ko tambusa biloko na maboko papa wewa papa lelo koma prêtre keba ko finga mutu avante na bana conseil pimelanga mbongo mais bomisanga maloba malamu. C'est compliqué, voilà, merci. On comprend très bien, dans le sentir batoli à professionnel, donc pas c'est un maya sika, ouais, coaching et vandi singa. Ok. Na moni mobile je sanga bi pasta ba wololanga na famille lokwa zoba po na boya ka classe. Mais na kenda na vie rolala na balabala. Lelo nde na loba tande na komi na poto. Moderne comme li poto son expliquer ko kamwa. Na ko matela avion na Maroc. Ndamu aleka na Gabon.
akata basuki ata 2 ans mbonga ko Kongola e konzo alongwe Gabon akitsoki Cameroun on a bisa yo talaka ko banda kisasa tia koma na porto esali ba 6 ans 2 ans wana ya congolage na biso na vie soko koti na challenge ko pesa vie na forme te o mona bonheur te basa lelo batona koma ka muke mwana yaya ma papa okotinda te akomi lo likonza famille bao bacholake bandoke na classe bangade ba français bakoma soki yindi est-ce que na koza tambonga syllabicité akomi lelo noner mais abetelinga parcours abininye kimisa excès de kochola na koseka abiamangi lokwa neti bimo pa na kati ya famille bazandenge moko abi bon na landa ba piro bazaka ba o bazaneti nga akene kile ba porteur batu balala na ba wenze o comprendre lelo papa ta place akoma na vie boye bakoloba na pesa conseil tala avantage à gagner. Merci Natolia Pete. Je pense peut-être comme le son de Souka, Tolia Pete Sali et Pessi et Vandi Bongo na mitema ya grand frère nanga espoir Mukanu depuis Luanda. Pourquoi pas na Moko Boss na Songaba ou pena bande konyo sur lundi biso na 4 émissions à chacun son tour. Merci à Chris Kuzuke sa mère. On ne peut pas se séparer ainsi sans que deux personnes passent terme maloba. Après ça bambote na balandier Petoli ya Souka kana moi quelques minutes pasta. Ah te pour les araki. Conseil ka basi alelo bolinga mibali na vérité mabena bino soko zayo moko nazotula soki balingio okena ndaka libalo komona su mobala ngolokola manko zota su libanda e ane sika moko te ko peso kimia par place ozana tala na bano polele na mona mibali ba ventilo ko ba biso mibali ya solo baka na ba manka o mona ka lingio kana ba 100 francs zotoka ya passe ka kotikelo na vérité ko linga mibala be escrote lo ka ba biso na otozo kamia compagnie na tiki mundele e na zole kana fit na parquet na quartier so mona na voiture ali na bana quartier e aye o kanisi Kardashian o tali novela so biyeyo nzonga nde mama na escrote na kotika zemi na kolega lo ka bombi wa na lo bano ba polele linga mobala linga na vérité ko tala lipapa na tricoté tala ka projet na nenga saka na souci na yo tala na couvre feu bike bolambita so bo manzo to tana 21 ko tikelo fou est-ce que bobo to so bo manzo ta peso 1000 francs chez bango na balier mais comment kati c'est ka peso valeur ko le ka chez bango ko saka na mutalinga na vérité te na peso conseil mi bale belé ba ko na ba victime ba sa be escroc ko pesa 10 000 francs wenze comment mobile alingio bozana ndaku fufu na ya lingisa na sa lokwa abili etonda sanité moi c'est liboso na bengana eboye sani afufu na tombola boye oya mwana yanga nani ngisa fufu boye ezo bina na kati kwa abili ngabi o jouer te o pesi 10 000 jouer yango na koma kolenga na malewa bambongo na peke lokole lemba bamba na kola nzete ngabi okoyeba nela ke bambongo moka chanjaka na muta micro nazalu ka dola franka ngana ngabi okoyeba yo na pesi abie po $2 mba fufu bomba na peke bambongo mo so otali akoke wende na 6 000 ko songa biloko 2 000 4 000 baboyi. En tout cas, on a vrai. Excusez-moi pour le terme aventurier. Tosu qui m'a dédicace. Na lobi boy po sala kompa mobile na yote. Alors. Jamais. Oui. Maman. Na ndelanga bien. Na loba no vérité. Basi ya mabe soko lobi likambesa ka bango pa pasi. Tango esio seke ezaya yo. Tellement mbenya aventurier. Na moi c'est malamu. Na lobi polele. Tonga lobi pona batinyoso. Comment oyambi? Ce qui fait Omoni obunga te. Celui qui s'est piqué connaît là. Merci Nandimi Zwinga et toi clôturer. Changer, sinon tu robot ya mapamba. Maman. Pour l'anda besko ko bisote linga mobala linga na vérité. Ko linga te mobala tu nanda ko kosaka yelika mo kena ketala mama posa kalikele mbaku na foje. Vraiment que Dieu vous bénisse na lela bino. Na pesi mbote na tanti na ngai. Bénédicte. Frère na biso caméra zaina na bilili. Chris batutu bazali awa, ba petit Jonathan, ba petit Hervé ba. Na mone belao. Donc eza base à te la pète yo moninga fever na yina opesa mutu foti tango azopema oyebi via mutu te fandanye na yina opesa mutu o baba nini ozo décortiquer via mutu pour na difficulté tala ya zoka $500 akweya salina ba analyse kweya ko saka analyse via mutu te na opesa conseil tala mbongo musio zo bombe vimbiso libumu kote musu batina ngo somba basete baboyi retour zonga wazana matoi nzamba pambola. Merci beaucoup. Nous sommes presque à la fin de cette émission. À chacun son tour. Puis le monde a remarqué que c'était vraiment... Je ne sais pas comment on a encore commenté. C'est qui m'a cassé.
Et trop retenir parce qu'il y a pas de conseil. Bien, un conseil qui va finir peut-être la meilleure. Pas que le barana est aussi canabiso. Mais, et ça va point mourir qui toque faut retenir. Et ça va parmi ma principe, il y a vie à Moutou. Voilà, merci à CKL qui était derrière la caméra. Merci Nebino Nyon Sobozaya Kiawa. Merci à Aden News TV. Aden News TV, il y a boss Aden Songaba où je pense bien avec Pasteur Litoili Pété. Pasteur John comme d'habitude on de l'Andelandais à Karalakati à chaîne Aden News Télévision. Pasteur Ngo Baksami. Tenengno Bagaki na lela batutu fort numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Plus 243 84 75 18 112. Et moni 2022 mutu tout azana maîtrise ya vie. Alenga challenge té. Koya mutu ezaka yo moko te nzambe nda cheyo ko banga nde bato balobelo te ko za compétent ouais compétente o zanga tina te tina na weba na busa nzambe omoni na osongela mukeka na loba boya pona tout succès vi okotanga te mena kote bale ongindi ko leka mtasimba biki okoki kotanga te na partira koyemba okomi musicien munene oyebani ko leka mtasimba ki biki okoki kozala na vie mame abota mwana tata me nzambe na suka ko pesa mobali moko alingi bana nyonso ndire koloba bango Zoba zati pesa kafikara on a loba donc linga nana ko linga ngako lekanga moko mutazate ngata na sali faute nako inanga ngamo ko ngati kanga nanga lifelolo letali nga vraiment à l'aise. Merci beaucoup, portez-vous bien, au revoir.